yo azali vraiment au bato bazolo ba edingwa kufi edingwa kufite yo azam personne ve ba bilongana no chapeau ta musolo ka seza yote edingwe yeyo vraiment immortel azali auti Brazzaville agenda ki mo ba swendenge za la kaka ve di batunso bazolo ba edingwa kufi edingwa kufite yeyo azali vraiment edingwe yeyo en personne immortel. Yeah. Immortel. On a un message à Dingwe. Et Dingwe a commis déjà Kinshasa. A commis déjà qui? Oh, moi, si na e mère Amis. Mère Amis et Dingwe. Bon, mon Edingwe, ça va bien les bien. Oh, tout moni na mutuka Edingwe. Azokota. Mais Dingo yeyo azana e bien a komi Kinshasa vraiment ndenge zalaka azaki na braza pona mo ba makambu moko boye yebo ko expliquer ngona television kalate. Allô allô mère Amis a pesé la ngota muke e a fuli. Boulandi, bana monde entier, Bauti Brazzaville, Bauzonga na bango. Immortel, Yohana, Zomona Maki, Rafa Chéra Lissifé. Yakomane mon en Zambia, Yakoma mon en Zambia, maman à papa CCK. Mon à tata. Mon à tata.